Angle ya militaire, angle ya défense eza angle moko sensible, hein? Bon, moi sincèrement natikali koyoka place VPM a recommandé eloko wana te, mais j'ai vu ça dans les réseaux sociaux que VPM Bemba alobi na bagénéraux bayela ye badocument na badiplôme na bango, formation ya baofficier supérieur oyo ekomisi bango bagénéraux. Bon, moi je pense que si il s'avérait que eza vrai, c'est que eza mama na nettoyage pire, parce que par rapport bato bakolongola bango, Joseph Kabila, tous ces généraux ya AFDL batikala koleka na efoka nanga te. Tous les généraux ya barébellion nyonso eyaki kolanda, baintégrer bango na armée, balanda baformation ya baofficier supérieur te. Mais il suffit obomi bato, prime à la guerre ezalaki, bapesi yo grade, soit colonel, soit général, soit major, soit capitaine. Na ndenge outelaki na rébellion, babombarde yo kaka grade wana, okomi kodondwa, ofina bato, obomba bato, obotola bato bandako, baimmeuble, babiloko na bango na nko, mpo kaka yo pete no ya général corrompu ebimaki. Donc moi je pense que si ça veut que eza vrai, franchement, parce que j'ai dit encore une fois, domaine militaire eza domaine moko très sensible, mais je me réserve davantage que information wana eza vrai, parce que so eza vrai, mais on n'aura même pas des officiers. Même ceux qu'on vient de nommer na ba différentes postes respectives dans la police, mbala moko faut balongwa, parce que parmi eux aucun, moi je pèse bien mes mots, il faut Kalanga ne fonctionnait plus depuis arrivé à AFDL, à ce que je sache, à moins que nazala na ba fausse information à ma possession, mais je suis très sûr que je ne crois pas que bato nyonso baya juste après AFDL tiki lelo basala efoka nanga, j'en doute. Donc si c'est le cas, c'est que na armée bakobala ye bato ebele, mpe bato ebele bakoexiste su te, mawa trop. Garant de l'indépendance, de l'unité nationale et de l'intégrité territoriale, je réitère mon engagement constitutionnel de défendre la patrie jusqu'au sacrifice suprême. Voilà, mbote na balandi nyonso ya Tindika Tindika Télévision. Bocontinue kos'abonner massivement na Tindika Télévision, ememaka bino toujours bainformation ya bien, baactualité ya kitoko. Mbote na ngai na Refin Kesombe na Papi Keli, bambote na bino bisika bozali. Na bosani yo te, mama Jeni Nda ya Kayembe, mama sociale, mama ya bana ebele, futur député national, bambote na yo bisika ozali. Madame Dido Gabana, moteki baparfum solo na kati ya Londres, Luka Lukase na ta ya Jésus, bambote na yo. Mpe Charles Mbongo contre Mbongo, agence ya sur na Londres, yo mpe yango wana. Le vrai Njilwa Papi Atunga, bambote na yo. Izi Mayele na kati ya Londres, sans oublier Jean Robert Mola, papa na Glaive, bambote na bino nyonso balandi na biso. Bocontinue kos'abonner massivement, balandi ya Tindika Tindika. Lelo toza bona mwana mboka, tokosolola ne par rapport ya maye ezolekana na République démocratique du Congo. Tokolobela par rapport ya coffre fort ya Mwanga Chuchu, ndenge bafungolaki yango, tokodécouvrir biloko nini ezalaki na kati, par rapport ya loi Tshiani, kaka ndenge ezopesa mwa nongonongo na minoko ya bayimboka ebele, ndenge Bahati Lukobo mpe apesaki point de vue na ye par rapport ya loi wana. Tokolobela mpe par rapport ya nyonso ezoleka na ndenge VPM alobaki mpe apesaki ordre na ye pa bagénéraux nyonso. Tolobela nyonso wana nde bokolanda yango bongo na bilili na mwana mboka. Mbote, mwana mboka. Mbote Neli Bolumbe, hein, bamama nyonso partout bozali. Moi je dis toujours, lokumu ezonga epai ya bamama, parce que bamama bazali très très important. Namoni PMM donc na kati ya Liverpool, mokonzi na bango, losako na yo, losako mpe na mama Anastasie Bilonda Ani, mama na Gedeon na pasteur Lupanza Badibanga, mbote na yo, mbote ya bamama nyonso ya mokili momba ya RDC partout. Donc lokumu ezonga epai na bango, sans oublier toujours toujours bakonzi ya Tindika Tindika, Papi Keli et puis Rifin Kisombe, bango nde makambo. Voilà, simplement mpona kofunga baquestion na biso, tobanda par rapport ya Muzito na Martin Fayulu. Tolandaki l'autre fois na bilili ndenge Martin Fayulu alobaki ke abengani Muzito na Lamuka. Toyebi te soki Lamuka yango ekóma ya Martin Fayulu, mais tolandi mpe bongo na bavideo na bilili ndenge ezotambola, bato ya Nouvel Élan oyo ya Muzito bazoyembela. Fayulu ke akoma moyibi. Est ce que eza vraiment solo ke Fayulu akoma moyibi? Non, merci pour la question wana, mais moi je pense que nasi nayebisa bato mingi balandanga, nazalaka koyebisa bango Fayulu aka lokuta, azalaka moyibi. Donc soki bato nyonso bacomprendre qui est Fayulu, baokima ye mpe badécouvrir ke azalaka lokuta mpe azalaka moyibi. Alors soki euti epai ya mpangi lokwa Mozito, ngai nazo trouver yango normal. Donc presque epenge nde moto efo abanza azalaka na nani, mais nayebi ke mwana soki akite Fayulu ezali prince Epenge. Donc Fayulu, c'est un canard boiteux. Nde nalobaka na bino, azalaka le chien aboie, la caravane passe, mais c'est un grand usurpateur. Donc azwa biloko ya baninga, akomisi yango ya ye, ce qui est déplorable. Eza quand même normal te. Toi, tu te dis que tu es leader, mais ndoka nde leader ya bacopier coller. Donc tu ne t'es jamais fait idéologie moko boye ya personnel incarné bato. Mais je crois que moi personnellement, lokola moi banotion, hein, psychologique eza mwa ndambu, natudiaki na yo découvrir eloko moko. Oui, Fayulu aza na idéologie na ye oyo qui n'a rien à voir avec la politique, parce que son idéologie est basée sur la danse et la musique. Il sait très bien danser, c'est un bon danseur. Et puis c'est très bien chanter. Quand il chante la chanson du Congo, Congo nde mboka, lui pleure. Tu vois que aza na ba mélancolique moko boye na kati na ye. Ça, c'est l'idéologie pure ya un certain député, monsieur Martin Fayulu. Mais au fond, leader moko boye ya mambo ya politique na ndenge ya charisme, bon, non, moi je sens pas ça, à part koyiba baplan bato, à part kokosaka bato. Donc c'était une prière en bref, voilà quoi. Voilà, Saint Thomas. Toujours. Toujours Saint Thomas. Saint Thomas, toloba par rapport ya VPM Jean-Pierre Bemba. Tomoni déjà abandi kopesa baordre na ye, apesaki ordre mpona contrôle ya badocument oyo eza formation ya Efo Kananga. Efo Kananga apesaki ordre wana ke bagénéraux nyonso baya mpona contrôle wana. Est ce que ndenge tozomona, tozokomona na badéputé na, pardon, bagénéraux na biso bakozala na badocument wana nyonso? Parce que ndenge tokoma omona bagénéraux na biso kotambola na nzela, donc soki biso ke aza généraux, kondima te. C'est comme si, donc toyebi te so tolobani. Est ce que bakozala vraiment na badocument wana? Bon, merci mpona angle wana. Namoni angle ya militaire, angle ya défense eza angle moko sensible, hein? Bon, moi sincèrement natikali koka place VPM a recommandé eloko wana te, mais j'ai vu ça dans les réseaux sociaux que VPM Bemba alobi na bagénéraux bayela ye badocument na badiplôme na bango, formation ya baofficier supérieur oyo ekomisi bango bagénéraux. Bon, moi je pense que si il s'avérait que eza vrai, c'est que eza mama na nettoyage pire, parce que par exemple bato bakolongola bango Joseph Kabila, tous ces généraux ya fidèle batikala koleka na Efoka nanga te. Tous les généraux ya barébellion nyonso eyaki kolanda, baintégrer bango na armée, balanda baformation ya baofficier supérieur te. Mais il suffit obomi bato, prime à la guerre ezalaki, bapesi yo grade, soit colonel, soit général, soit major, soit capitaine. Na ndenge outelaki na rébellion, babombarde yo kaka grade wana, okomi kodondwa, ofina bato, oboma bato, obotola bato bandako, baimmeuble, babiloko na bango na nko, mpo kaka yo pete no ya général corrompu ebimaki. Donc moi je pense que si ça veut que eza vrai, franchement, parce que je dis encore une fois, domaine militaire eza domaine moko très sensible, mais je me réserve davantage que information wana eza vrai. Parce que so eza vrai, mais on n'aura même pas des officiers. Même ceux qu'on vient de nommer na ba différentes postes respectives dans la police, bambala moko faut balongwa, parce que parmi eux, aucun, moi je pèse bien mes mots, il faut Kalanga ne fonctionnait plus depuis arrivé à AFDL, à ce que je sache, à moins que nazala na ba fausse information à ma possession. Mais je suis très sûr que je ne crois pas que bato nyonso baya juste après AFDL tiki lelo basala Efoka nanga, j'en doute. Donc si c'est le cas, c'est que na armée bakobala ye bato ebele mpe bato ebele bakoexiste su te, mawa trop. Mais so eza nango bongo te, excuse, c'est qu'il y aura d'autres critères peut-être okoki koloba ke to. Non, basala nettoyage, barepérer bavrai vrai élément, parce que tous ceux qui ont fait déjà les faux Kananga, à ce stade baza déjà baplus âgé, parce que bakoli, tu vois. Sozwi année AFDL ayaka, tu vois, obakiseli yango motu moko déjà azalaki na ba 40 ans, 50 ans, cette époque là, tu vois qu'il a quel âge alors maintenant? Donc tu vois déjà qu'on a déjà des vieux loups. Il y a Efo Kananga. Alors pour moi, je pense que si c'est vrai, ils doivent utiliser d'autres méthodes. Na ndenge mabe te, on est dans ça, voilà quoi. Voilà, Saint Thomas, par rapport ya Mwanga Chuchu, tomoni bongo Mwanga Chuchu batransféré na prison militaire ya Ndolo, mais toyebi ke Mwanga Chuchu aza militaire te. Pourquoi batransféré kaka na prison militaire ya Ndolo? Mais c'est parce que bakuti na ba effet militaire à sa possession ebele en désordre. Comment yo civil, député de surcroît, mais oza koposséder minduki, babombe, baroquette, bagrenade, bamunition, beaucoup de matériel militaire na bandako na yo, ti na basalle de bain, ti na batoilette, ti na bacuisine, ti na bamagasin, ti na bagarage, ti na bajardin, ti na bavéranda. Donc Mwanga Chuchu ye, baarme ekomaki lokola, donc ndenge toloba, bagrain na ndunda quoi, abwaka partout partout. Alors quelqu'un comme ça doit être na Ndolo, là où il s'est bien sécurisé. Y a souvent bato basalaka confusion. Ce n'est pas seulement les militaires qui entrent en Ndolo, mais tout civil oyo aza en possession ya baeffet militaire faut na Ndolo, parce que c'est là où on trouve que bakolandela bato baza na baeffet militaire, les faux militaires, tous ces gens là même, et même les militaires qui commettent des bavures, tout droit Ndolo. Moi, je pense que bato bakota Ndolo, je peux énumérer baka batonga nayebi. Namonaka Denis Lesi na Ndolo, j'ai participé na baprocès na ye. À l'époque, c'était avec Francis Kalombo qui était son avocat. Tokenda kuna, tosalasala bamakambo. J'ai vu encore mon ami propre, donc leader charismatique ya jeunesse ya UDPS, à la personne ya Jacob, azalaki na Ndolo, il a purgé Ndolo, mais il n'a jamais été militaire. Donc il suffit basoupçonne to bakuti yo na ba biloko eza ya nyamu nyamu, c'est-à-dire que biloko ya basoda, mais tout droit maloko, maloko te, makala te. Mais allez là où il y a les militaires, là où il y a vraiment l'esprit. Je pense que Mwanga Chuchu, prière na prier kaka keno azalaka en bonne santé chaque jour, ameka kosala théâtre te yaki akomi malade, parce que il est parmi bato tokosouhaite mpenza akokufa même wana kaka. C'est un traître national et international. Ah, parce que comment tu peux utiliser des nationalités, mais tu fournis des choses na ba étrangers, tu te dis congolais? Ah, en tout cas, non, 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 non. Mwanga Chuchu, mais nasepeli parce que oyebi ke Mwanga Chuchu aumeli fort na hit parade, akokolongwa te. Aumeli fort na hit parade politique ya Congo. Il est permanent. Mwanga, ofongola journal, Mwanga Chuchu, ofongola TV, Mwanga Chuchu, Mwanga Chuchu. Kumboni bato babamombo bazomona shu Mwanga shu. Mwanga Chuchu, Mwanga shu. Batuti babeli makalikali banda Mwanga Chuchu aza. Eh, Faci, merci au gros poisson. Eh, namonanaka bambisi mo ngolo ya monene na mandefu ne bakangi ye di ngolo. Voilà, Saint Thomas, Saint Thomas, toujours par rapport ya Mwanga Chuchu, tomonaki bafungoli coffre fort ya Mwanga Chuchu. Bajuge na biso basalaki appel na baspécialiste ya Banque nationale mpona kofungola coffre fort ya Mwanga Chuchu, mais ezwaki bango mwa temps, depuis 9h ti 15h30. Oyo omona coffre fort ya Mwanga Chuchu efungwami. Après, ntango efungwamaki, tomoni 1300 documents ya haute sécurité, bamoni batelefone satellite oyo satellitaire. Satellitaire oyo basololaka na ba Kagame, ba Museveni, Sassou Lourenço na baprésident ebele ya Occident. Mais na ndenge bamoni babiloko wana nyonso na banimero na bango ya telefone ezalaki wana na kati, mais Mwanga Chuchu jusqu'à présent azoloba kaka ke non, eza na dossier moko te oyo ezosala ke elakisa makambo ya ba M23 na kati, mpo tomoni na assassinat ya Laurent Désiré Kabila aza na badocument nango, bapreuve nango na kati, na planification ya assassinat, ya ndenge bandaki koplanifie mpona koassassine président de la République Félix Tshisekedi. Bon, moi je pense que bacongolais ebele, problème bazalaka nango comme difficulté ezali ke balandelaka makambo ya mboka na bango te. Babetaka yango 40 eza ya bato mosusu. Pour ceux qui ne le savent pas, Mwanga Chuchu n'est pas n'importe qui. Mwanga Chuchu aza parmi bapilier ya AFDL, bapilier ya RCD Goma, président ya CNDP, moto asigné accord na gouvernement congolais à l'époque. Kotrouve biloko sensible na coffre fort ne, batelefone satellitaire, badocument sensible. Nga naza nanga surpris te, parce qu'il n'était pas n'importe qui. Peut-être bato nde bazalaki kosous-estimer ye, mais je crois que tout le monde a vu à qui on a affaire, parce que azalaki relais principal ya déstabilisation ya RDC. Ndenge nalobaka la fois passée, komoni bato bamesanaka na babizimakara, bajames Kabarebe, baruberwa, banyarugabu, babosco Tanganda, basulutani Makenga, bapatrik Masunzu, bamakanika wana. Biloko bakoma wana nataka, peut-être oyebaka yango te. Wana baza bamama na batuti, basala makambo, balaurent Nkunda, bamutebusi, donc tout ça. Alors lelo c'est tout à fait normal, parce que bango bakipaka bato yango te. Mais bato nalobi no, bato baenvahir biso ebele, toza tellement infiltré que ata bakusu baliaka eloko pola ndenge wana te. Façon batuti bakotela biso na mboka na biso, c'est-à-dire que bakota sans plaignant. Ce sont des ils vivent dans une terre conquis, base comportaka ndenge wana. Donc baza na droit kozwa baterre, baespace ya minene, kose faire toutes les luxes du monde, parce que mpo na bango, les Congolais qui sont des Bantous, baza sous domination na bango et on n'a pas touché. Ils ont déjà corrompu le monde entier à travers la communauté internationale pour que bazala couvert. Mais Nzambe ya lola, Nzambe oyo Fatshi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo asambelaka, oyo azali ndenge balobaka na Chiluba, mwela manyi wa ye poa, donc oint de Dieu, lokola aza wana, yango mona mokangela biso. Ozala oza libanki, ozala oza liyanga, ozala oza mboto, ozala oza baleine, ata requin, yebaka ke keba, okoleka na filet ya Félix Tshisekedi. Nayebisaka bato, baémission eseleki ebele, nayebisaka ke mikolo koya bokondima teke bato mosusu bakokangama, bato bakokangama ebele, parce que toza na batraître ebele. Et surtout tano na mama batraître, natalaka nano mingimingi bandeko na ngai ya Kivu, bandeko na ngai ya Est, bandeko na ngai ba Ituri, parce que ce sont des populations baa bacongolais, mais bakóma lokola baabruti moko boye. Bandima basalaka bapacte mpo na mbongo to bozwi, mais babomaka bandeko na bango, batiaka babombe, basalaka bamassacre, basala bakidnapping donc biloko ebele. Baza au service d'un étranger, des étrangers d'ailleurs, kaka mpo kosoto satisfaire. Or bato bakufa, bato lelo bazangi bandako, bato bazotelenganaka na bazamba ezali bacongolais, puisque baétranger batindaka bango basala biloko wana. Na bamboka na bango bavandi tranquillement, ils vivent une bonne vie oyo bango, d'après baboule na bango, ndenge balava bandeko wana cerveau, babimisa biso lokola toa bizengi, bazoba, bato moko bazanga ntina, on ne peut pas exister. Parce que bango batellement mayele, bango nde baza na monopole ya suprématie, bakoki koexister na monde. D'où ils ont pris l'option de nous détruire, de nous faire déplacer dans nos villages, dans nos maisons, na babilanga na biso, pour que bango baokipaka yango. Au nom de quoi, je ne sais pas moi. C'est pourquoi nalobi ke bandeko na ngai baautochtone, baoriginaire ya bagrand Kivu na province orientale, particulièrement bandeko ya Ituri, en tout cas faut aire moko bozonga nano bato, ndenge ndeko na ngai papa Hervé Gola Bataringe Nikaboroni na donc aloba: tala nsima, zonga moto. Donc je pense que ça va de soi mpona bango bakóma na bolingo ya Kongo na ya bacongolais, mpo te bakoévolue bien. Donc si ce n'est pas ça, tokozwaka solution te tant que batraître baza bapropre frère congolais ya bandeko na biso moko propre. Baza na base ya alingangi nani asacrifie ne bato, alingangi nani asacrifie ne bato. Donc ça ne marche pas comme ça, voilà quoi. Voilà, saint Thomas, par rapport ya proposition ya loi Tshiani, tozomona ezocontinue kaka kopesa mwa nongonongo, mwa bilobaloba na minoko ya bayimboka. Touta kolanda Daniel Safu alobaki azalaki kaka contre loi wana, CENCO mpe azalaki contre loi wana. Lelo ekomi bongo Bahati Lukwebo. Ye mpe alobi ke aza vraiment contre loi wana, alingi loi wana na mboka na biso te. Okoki oloba nini par rapport ya ndenge Bahati Lukwebo asali déclaration? Non, moi personnellement nandi Bahati Lukwebo nanu te ke atelemela loi. Soki ekomi mpe na niveau Bahati atelemeli proposition ya loi, c'est que Bahati amiyebi su te, parce que faut azela ye nde azalaka président Sénat. Il faut azela esalami débat kuna na assemblée, baadopte. Ntango ekoya pa na ye, soki akobloke, abloke. À ce stade, moi je trouve que c'est pas nécessaire. Mais à propos ya loi Tshiani wana, proposition ya loi Tshiani, nazosala constat moko. Est ce que ngai mpo nazala Congolais, faut nayebisaka yango bato ke na Congolais? Rien. Est ce que nga mpo nayeba ke na Congolais, faut nafutaka bato mbongo balobelaka nazaka Congolais, nazaka Congolais te? Nakosala yango te. Donc moi je pense que si vous voyez les gens s'époumoner ya kobomela nzoto ya loi wana, il y a les gens qui se reprochent. Madame, neti singa esalinga mpasi, bakelamusa bameti oyo basala marche mpona kotelemela loi Tshiani. Bameti nyonso bamarchaki to bamekaki kokende na makambo ya marche wana, baa bazoba. Excusez-moi le terme, c'est trop dur, mais baa bazoba na sens nini? Soki balobi de père et de mère, cela veut dire que eza balakisi bameti te. Sikoyo Angolais abotana Congolais, Centrafricain abotana Congolais, Zambie abotana Congolais, Tanzanie abotana Congolais, Uganda abotana Congolais, Burundi. Donc bawana nyonso mpe faut babima na balabala. Alors parce bokotika bango te, parce que so babi de père et de mère, cela veut dire que moto abotami na papa congolais, na mama congolais. Mais nulle part balobi ke moto abotami na papa mundele, na mama moto mwindu, to mama moto mwindu, papa mundele. Ndenge nini yo okende kozwela biso ekulutu ya bameti oyo boya totambola? Non, ezodiscrimine biso. Encore une fois, yango nalobi ke eza na balokuta moko ezorégner na kati ya makambo oyo. Mama, eza na biloko nayebisaka bino ke eza na bapériode tanda komona makambo ya lokuta, tokomomona ngo neti ya solo. Eza na bato bazwi mokusa, balobi batelema, batambola. Mais non, c'est pas pour vous, monsieur. Oh, c'est pas pour vous, les métis. Donc s'il y a quelqu'un qui se sent lésé, kaye kokosa bino, bokotala je na ye, bosanza ye. Banda lelo, biso Bacongolais comme partout au monde d'ailleurs, makambo ya mokolo mboka adirige mboka euti na Tshiani te. Na constitution na biso ya Zaire ezalaki, na Bible je crois, entre soki Exode, soki nani moto akoma yango, Deutéronome je crois, balobela mpe likambo wana ke ondima roi moko te azala étranger akodirige mboka na bino. Alors avec tout ce qui est comme bapreuve wana, toi tu me présentes Bahati oyo Bahati atelemeli loi oyo, tokolongolela bureau yango rapidement. So azocomprendre makambo te où il roule pour les étrangers, parce que loi wana eza clair. Est ce que lui Bahati peut laisser sa maison, mobali mosusu ayo dirigeant, mobali mosusu étranger ayo dirige ndako ya ye? Donc moi je pense que les gens doivent parler clairement à propos eloko nini tolingi et pourquoi biso ba de père et de mère towana mokusa ke proposition ya loi Tshiani ekoma réellement loi. Eza juste pour protéger biso, parce que toza victime ya complot international na monde entier. On a laissé ke bainfiltre biso jusqu'au sommet de l'État. Biso bainfiltre biso na armée, bainfiltre biso jusqu'au sommet ya armée, badétruire biso armée. Armée na biso ekoma neti ya bazoba. On se moque de notre armée. À partir où on était infiltré, alors nous avons le droit de nous protéger. Qui est celui-là qui se dit que ye azotelemela yango? Moi je trouve que les gens doivent bien réfléchir et cesser aussi de manipuler les ignorants, koyebisaka bango vérité, parce que la vérité reste la vérité. S'il y a les gens qui croient en Dieu, Dieu n'est pas un Dieu de désordre ou Dieu de mensonge. Nzambe akosaka te. E Nzambe ana moto ayebisi bato ke bozala. Pourquoi toyaka na bafamille na mabota? C'est par rapport à baorigine na biso. E baorigine wana toza lié na patrie. Bazoloba no loba kombono ya mboka nani, monokolo ya mboka nani, qu'est-ce qui est mboka dedans na kati ya question wana totunanaka Bacongolais. C'est-à-dire que on veut savoir ton origine, village. Non, on sait que oye oza Congolais, mais ozali na village nini, kombo na yo mpe ya mboka nini? Parce que le fait d'être Congolais au départ, nalongoli bato bazobama origine congolais, origine soki nazoba nanu, oza lié na kikongolité na yo na nini? C'est par rapport à la patrie. Donc oza mwana mabele oyo, c'est ça la patrie. Mais yo oza no mwana mabele oyo te. Oh, soyons sérieux, je me réserve là, mais soyons sérieux. Yo no mwana mabele oyo te, yo okoma kobimisa bambongo no ebele ebele, opesaka na yo bato. Po ba ndenge Koffi ayembaka etikali kaka komata na likolo ya nzete oganga ti lem. Yo okomi kaka opesaka bato batemaka na nzete baganga azalaka congolais, azalaka congolais. Pardon. Pardon. Congolais abetaka tolo ya ki-congolais te. Congolais ayebi ke aza congolais, aza irréprochable, moto moko mpe akosoupçonne na likambo aza te. C'est ça les Congolais. Mais soki omoni motu ye ekomi adépasse mbongo mpo bato balekeleke na bamédia, autilize na baéglise na ba asbl, église ekomi lokola baparti politique, eya mpe kopesa bapoint de vue na makambo boye eza politique, sache que celui-là n'est pas congolais et il ne l'est pas, parce que soki okuti na badocumentaire kilikili eza réseau sociaux, omoni moto ayebisa bino no papa na ngai alaki grec, juif grec, akimaka makambo ya banazi na Allemagne, akimaka na Afrique, tongidi na mbongo ya poisson, papa na ngai asali mbongo na poisson. Soki batuni ye papa nango bakunda ye wapi, o te aza kuna na Israel, place bakunda epa na biso. Soki yo papa na bino eza na Israel, soki batuni mama, o te mama na ngai na bane 47 ere wana mundele po azwa noir ezalaki mpasi, me papa na ngai ozaki azwaki noir wana, balakisa noir na ngai na pembeni ya lac, lac yango ekaboli Zambie na Congo, nde mama na yo. Ah. Bon, likolo na yango yo oke obali tuti burundaise, rwandaise, bana na yo na miniti oyo baza ba congolais, baza ba juif, puisque peut-être baza bazambiene te. Mais yo moko mutu na parcours na yo oleka bapasseport kilikili, oza italien, oza grec, oza juif, oza zambien, oza congolais. Nyonso wana kaka yo. Omonela mpenza ke no soki tobeti basola bainfiltré, tu te retrouves number one ya bainfiltré, rien que na parcours na yo kaka omona mpenza oza donc number one ya bainfiltré. Sikoyo yoka, yo wana moto oya oyebisa sono okobouge monde entier mpo yo fo koma kaka président na RDC. Likolo yango oyebisi mpe bajuif, tondisi bango na bamandefu na bango ebele, barabe wana, oyebisa bango ebika bacongolais baboyaka mpenza ngai nakoma président na bango. Ah, donc yo ozoyebisa bandeko noke biso bacongolais tozoboya okoma président na biso. Donc na yo moko ozoyeba ke oza no ndeko na biso te, oza ndeko na bango, mais ozoyebisa bango ke biso tozoboya yo okoma président na biso. Bon, kende pa Poutine apeso basata 4 heures boma biso nyonso komsokoma président na mboka na biso. Kende pa Poutine apeso sata 4 oyo koboma Congo mobimba, bongo okoma no président na biso, ozwa bajuif, baitalien, bagrec, bazambien, baburundaise na baburundais, oya otondisa bango bakoma bakolo mboka oyo. Voilà quoi. Vraiment, Saint Thomas, tokomi na suka émission na biso. Merci na bino balandi na biso, bozalaki toujours branché ya kolanda information ya Tindika Tindika na nzela Neli Bolumbe na Saint Thomas toujours. Toujours Biyumbu iva na pointe. Voilà, Biyumbu na nsima caméra. Mbote na ye mpe abelisaka nga ndi motu boye, Biyumbu yo. Oui, nayebisa mpe sokisi tamfuta. Saint Thomas, mwa idéologie na yo suka mpo bayi mboka mobimba. Comme d'habitude, mama. Voilà. Bolingo ya Congo na ya bacongolais, bolingo tomoni epai ya Jean Pierre Bemba, Bahati Lukwebo, Daniel nani, papa na biso Mboso, Vital Kamerhe, Augustin Kabuya, Jara, babolingo wana tomoni ke Congo elingi se reconstruire, Congo ekomi kozonga ya banationaux, Congo toza na espoir. Congo lelo, jeudi ya lelo, naobenga yango lokola jeudi tozwaka indépendance, 31 juin au doux soleil. Lelo soleil ezalaki kaka doux parce que on a réhabilité la mémoire d'un grand combattant de la liberté à la personne ya Simon Kimbangu, sur le plan physique et sur le plan spirituel, parce que l'État congolais a honoré. Alors na yango je crois que bacongolais oyo natindaka ke bokende na baeglise na bino, botuna soki bwana bavéritable père spirituel basambelaka, balakisa bino état spirituel ya RDC na présence ya motu lokola Félix Tshisekedi en tête ya RDC. On va vous répondre so amonaka ya solo, mais. Na sentir que la plupart ya bacongolais ebele basambelaka na baeglise oyo baza na bapère spirituel, baza baaveugle na molimo, bamonaka na bango bien te. Yango wana baadisere. Mais oyo bamona, je crois que toza bien orienté par l'étoile qui guide vers l'avenir, vers le bonheur, vers la fin ya basouffrance ya makambo ebele. Donc je crois que ce qui vient de se passer lelo na RDC, mokolo ya jeudi ya lelo te, il faut ozalaka ndenge nalobaka, twaka ere moko biso bacongolais mipiko ya bazoba, baignorant, parce que omona batandre moto mo micro mpe azoyeba neti ani mpe kofinga. Ah! Ya nini yango? Biso toliaka chaque jour, bakatya le 6 avril ezala ferie, lelo okufa. Lokolo oliaka chaque jour eke batie le 6 avril ferie mpo na komba ya Simon Kimbangu mpo na conscience africaine ya bundela ya bayindo, yo omoni yango mabe. Eke mboka oyo ya ye moko propre reconnaître, yo omoni yango mabe. Lokola yo ozalaka moto ya église ya mayebo, église ya mbinzo, église ya tomate, église ya nini, bogangaka gangaka, bopasolaka bato mitema, baescro, bamiyibi moko boye. Donc yango tolobi ke banda lelo yo ozokufa, parce que le roi feria lelo yo obimi no, toteki te, olie te, okufa lelo na butu. Mais biso tolobi vraiment il a fallu Fachaya, il a fallu omoni ntina tolengela ba de père et de mère bareconnaître bavaleur oyo eza reconnaissance ya bavaleur, mama, bareconnaissance. Excuse, je sais que eloko oyo ebimi lokola triomphalisme mpo na bandimi ya église kimbangiste, base tromper. Ça, c'est pour le Congo, c'est pour les Noirs, c'est pour l'Afrique. Donc moi, je pense que bango bazwi part na bango côté spirituel, mais biso toza côté spirituel te, biso toza côté politique, côté buzoba oyo mundele asala noir. Lelo tohonore ke noir acapable, noir akozala na indépendance ne, noir akozala na liberté na ye, noir akokoma na esprit sikoyo ya créativité, parce que il a été éveillé par un grand homme à la personne ya Simon Kimbangu. Ke noir amiyeba ke un jour, ndenge nga Saint Thomas mpe nanga kobeta esete ake, les jours à venir, un Français, un Italien, un Anglais okokumbelaka kinois biloko na pusu. Tour na bino ezoya, bino mpe bokufa na mer mpo na koyaka Afrique. Ere wana biso mpe tokoremonte bafrontière na ndenge akosakana te. Eh, kiaku kiaku, kiangani kiangani, voilà quoi. Donc sur na kati ya Liverpool, yo nde mokonzi na bango. Boluka te, boluka bamama ya Liverpool, boluka ye wana. Nalobi déjà PMM, fuye ye, okoyeba ye, okomona mokonzi en tout et pour tout. Donc mbote na ye ebele. Donc toujours Londres, Angleterre eza kopréoccupe ngai. Namoni bandimi baza kuna ebeleele, donc napesi bango nyonso mbote, en particulier masu spécial na Rivegi Sombe na Papi Keli Francos Chimpuki, mpe nakobosana te de tout le temps, de tous les jours. Donc Francos Chimpuki nakobosana te de tout le temps, de tous les jours, et sans oublier bango mei mama Anastasie Bilonda Ani ya pasteur Lupanza Badibanga, papa na Gédéon. Donc place bozolanda ngai na kimia nyonso, libota mobimba, napesi bino mpe mbote. Nabosani te bacongolais oyo baza na Katanga, parce que bato ya Katanga babenga, bapesi nga badossier sensible oyo tokobeta très prochainement. Balobi ke Saint Thomas, Airtel, Vodacom, Orange, Africell bazoyiba biso façon bazotekela biso ba mega, ba giga na ba crédit eza trop cher koleka bapays limitrophe nyonso toza nango, parce que na bapays mosusu avec 1 dollar okonsome kutu Facebook eza nango ofele. Mais biso bamonela biso, est ce que eza cope ya bakonzi to eza cope ya bato wana kaka bandimi bayibaka biso? Mais na répondaki rapidement, nayebisaki na bi Vodacom, Orange, Airtel, Africell bakotaki na ta ya Faci, rien eya na bakolo bacope. Mais ndenge to boye, Vital Kamerhe en économie akolandela. Je pense que les jours à venir eza parmi badossier ope mpo ministère économie a traité, surtout bagiga yango, ndenge giga yango sombi ya 1 dollar, mais façon ezosila rapide. Papa, botikaka, bokalme batraitement. Pourquoi ata to amiyibi te, mais bino bolingo komisa mpe biso mpe kaka miyibi biso nyonso? Po façon boyiba, botinda biso toyibaka, c'est pas gentil, c'est pas bon, hein? Boya ntina na gouvernement yiba, biso tozali na gouvernement ekoyiba te. En tout cas, Nzambe ya lola abatela mabota na bino, abatela mpe yo Neli Bolumbe. Babi mikolo oyo mwa bapourcentage esa obe komata, ekomata, ekomata. Soki omoni te, kondima te. Bye bye. Voilà, merci beaucoup Saint Thomas, merci na biso balandi na biso bozalaki toujours branché mpona kolanda bainformation na bino. Merci na Niclette Maleme, Sœur Nzanzala, molandi monene ya Tindika Tindika. Bocontinue toujours na idéologie ya Saint Thomas, soki omoni te kondima te. Donc Saint Thomas aza wana toujours mpona kopesa bino baidéologie na ye. Merci na babebe na ngai, merci na bino mpe baabonné na biso, sans oublier Splendeur Elohim Josli ya Kasi ya babebe na ngai, bafierté mama balandi ya Tindika. Merci, tokutani.